Alati cravate, abandi kopesa bato ba conseil ya pamba na pamba. Loba amen. Amen. Loba amen. Oyo mwene basasi. Loba amen. Amen. Ebale etengama tengama tengama boye boye ezangaki moto akolakisa yango nzela. Okate soki olati costume, olati cravate, okuti nga na nzambala, omoni nga mosali ya nzambe lokuta keba. Toyebi nzambe biso. Toza bato oyo tobunda na mosala nzambe. Tobunda na mosala nzambe. Wana ya solo kama Ngai jamais ah nakata. kama tika boye Oh. Bozondima te pourquoi? kama oyo oza petit na ngai donc oza petit na ngai oyo mpe kitoko nazotala yo nazomona ki kamara tia élégance donc mobali moko ya azanga lisumu Obala mwasi moko. ya mwasi moko nayebisa yo petit wana nga na nomona danger nayebi petit awuti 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 liveri tala mwana aye ana centre kave nga na bizama korate Encore yo. fier wana nyonso osala wana saleka wana yango babuli or petit Parce que talaka moto etamboli na ye tu marches tu marches tu marches tu marches ndende nzoki eloko eloko te kwanga na dendo kwanga na ndende jesu nga sikoyo na boye naolia na nga poso na coin wana na kwanga namonaka petit wana nga se ah, oh, est ce que nakolia nakasosa aventure nga se oh ya kolia na yo ayebi Ah. nga mpe ale mapoko todame na ye kwanga na dendo kwanga na poso Mbala mélange nga nayebisi ye oh non Evandeli. wana eza problème te oh peta afungami mobimba boki coin wana mbala moko oyo ya jogo le millionnaire en culotte somaleya na petit mobimba doye azali moto oponda madesu Ye te soko- oshawama te Oh. emami sikoyo yo loko olingaka kope wana nga lokola nga si na bimi na ye mpona pesa ngo pere na nga oui oyebi oyo vie na yo mandosi erataka te donc ye ndenge aza wana donc nga nazobanga bako bapeti ya tiktok ncoka donc TikTok te. kwanga Ye na kaka dendo biloko mateta mais zela sikre eza oya te Bapesa ngai. kasi natindi peti moko ayelo sikre Mwana ngali pe kaka boye. Nga mwamba te. mwamba te mateka te Ni pa elobaki julia nani Mateta. ah mateta Mm. Ah, mwasi ya ngolo Eh. Mobilo kama moko. nga eh, nga nafandaka nga moko bacuisine na nga bazaza na poto eh, ozomona motu lokola isa mondonga cuisine na nga Eh, beni toko wana bacuisine na nga donc baza wa- soki ekomi kaka le 15 batini mbongo moyo omona bengi kamara kamara wana peti na nga Akolia bien. mutasukolaka voiture mti otambusaka voiture na ngai Oyo. Eh, donc napesa ye Ami kolia. akoma chauffeur Kolia kuna ça va. Ba provision mbongo tia ko. naza partout me na mikitisa te me naza mokongo na mikitisa nalingaka ee bayeba te mpona Bakona lipa. Nkanga ko bati bandaki ndaki. omela nota nini silisano sika ezoya liaka liaka na yo nayebi te mpo mona ngo ngai nayebi te ndenge nini okosala eza pasi Nali pa tondo ta. otondi yango te nakokisa mosusu Ah, mon lipo. Ipo 300 na lia 1000 francs. bon ça va namoni nakobakisa mosusu me tokota na Ah bon. Nga ke na ngati. tokota nano Pendant que kokutana ndeko na nga moko boye mpona korécupérer biloko na agence Nani? comme ti oyo na nga moko boye soki récupérer biloko na agence eloko na agence eyaki C'est ça, c'est Donja. Donja, Donja, donc baby la Donja. Bosana bino zuwa te. Tozalaka na biso kaka toujours boye. Biso bato ya maboke nde bolobana biso bato ya maboke balinganaka. Fo tolingana na bolingo ya tata Nzambe. Donc eh, nasepeli nazwa franchement grâce auti nango kamba. Auti nango na Yerusalem donc nazwa yango vraiment donc eh, aza na grand frère na ye toujours alingaka. kitoko hein? Ata na- toujours propre Eh, nzambe alingaka bopeto nzambe alingaka salite te Eh, tantine nzambe alingaka bopeto alingaka salite te donc faut toujours propre po toza biso kaka bacongolais baartiste basepelisa bino toujours propre donc eh, bisous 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 à tout le monde bisous ouais merci beaucoup.